faut me kuto benga mwasi yaka to fanda o kutu ba cholo ke abali ete mais tant ba bokilo bando yaka yaka na ndiko za bakula zo kutoka mbongo bando ke ba bokilo tike fufu tiba ko kama mate mwana mobalo abala mwana biso te mais sonje tala ndinga ya bela biso alekete ba tchanya sina lobo na loboko obo tabana 10 20 ngana kotikela ko peso foti jamais makambo kutana kina kaka pe comme soba nebele mwana yeba ezate conseil na kopesa mama boti mingi pema luka mobali moko atea piaker mali ngona vérité botamba leske otandaka bato bakosa kona ba $10 mais so botoba nebera pe bakimi bato ebele bana mabala babala ba regreta na motema mabetra mutu lisolete pa komande na kata profondeur ona sebisa musu sasa bala bota bana ko kama soki na yebaka trop tard. On a abonné na biso nyonso ya Sandra Fashion TV en ndenge bolingaka biso ndenge bolandaka biso na fidélité oyo bozalaka nango mpona biso vraiment topesi bino merci mingi matondo mingi vraiment c'est bien moi ozandaki première fille ya papa une fille pas comme les autres ndenge tosala bino kaka toujours mosala toza wana mpona kosala bino mosala oyo bolingaka moi j'aime na bino moi kosabone wana ekosala biso mpe bien makasi merci beaucoup na la patronne Sandra Fashion TV. Sandra Fashion la patronne maman na Dio Boulon qui a fait sur côté belé Sandra Fashion. Christelle Babison 3 fois daron, Christelle Babison 3 fois daron. Monte nanga Christelle Uzaya mo 3 fois mère na fait sur côté belé ba gros bisous à vous. Merci na Marxité qui papa chéri na Katia Paris, Marxité qui papa chéri, monte Maya la reine meurt ba bote na yo ya wana. Côté dina de Panama ba soutenir na Jeanne première fille à papa, côté dina de Panama côté dina de Panama na moni bongo de mokolo papa na Warren mon manager international na pesi pote na ngai na bino nyonso lelo vraiment boza ya kosepela parce que mutu okoluka ki na Sandra Fashion TV bobi azonga kenda wapi azongela biso to moni lisusu te na za vraiment na ye Claude Messa derrière la caméra fongolelanga na biso balingaka biso bamona vraiment nani nazolobela lelo mokolo na lelo. Merci beaucoup. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Base, on a 5 6. Confiné mais les bon, ngai simba te za droit à vie. Na kufa na zala nyonso bongisa nzambe. Mais nazo to sandenge balobaki pene na ko timbela ki corona za to éviter ya omwe nazo kimi kutosa. Sukola maboko mingi na takashine, oze bangote. Et puis kozana batu penda pembeni te. Quelque soit tu es dans ma case, ceux qui n'ont pas place où tu te peux passer, où tu te mets en baranoki, exact. Attends, mon imouta nyongo, a beaucoup foutu en un yatena quand il m'a mobitumbe ban. Pour éviter que tu aies le corona, ça nyongo, $100 $200. Que les pertes ne m'appellent pas mal, comme ma mike. De toute l'air, moi, faut calculer les. Donc, bêta calcule la robe à défense, n'a vie pour battre la maou, mais la seule plan d'amener cha. Qui ont mis l'ongole sanoki, le colère à ma pose, ceux qui le coso et à nini pour malade déjà et banité. Mais conseil qu'on appelle ça, Covid est ça. Tobimi pour difficulté côté ma casse. Mais n'est pas dit qu'il malade de sili. Quand on a confiance que le quoi n'engage tobimi pour ce qui fait yango et sili ou bien ce qu'on belle ou que nous pitons ma belle tongubi ou bi quitter les autres à tenir cap. Tant que on est qu'un pesant en compte surtout en Afrique. Dans le transport quand on a l'air réunion sur bawenzewa puis vraiment na kosote. Ba misu sur bateau tant na cash non on a le beaucoup. A comme n'a pas ça va te belle ya tient le beaucoup. Mais tina nango sombeli nini na baso kanga bango mingi baso kanga bango pe na basoda tant baso tamble sika to base bele tiango lata ya lati te achena na godu be achena lobo muso kitango belo kwa neti mandefu moka mibali swa bambi ko bam et ça berere belé dans ce moment ba bêtise on a moi trop vraiment mais à part ça normalement 5 sur 5. Mais Pasteur John maladie pene ezali vraiment na kata mboka yo si de moi chance au mona muta corona te na eu chance ko ko mona muta félicité puis na za chance ko kende ko lukana e baté. Les malades d'abord, ils ont son mon dengue, ils ont boma, malgré tout ngaïté. Et ils ont place des adversaires invisibles. Donc il faut que ça la attention. Mais maintenant, il y a des gens qui sont là. Baza. Au moins, pour que bibembe kufi. Qui est un cimetière tellement qui est mort. Comment on babi msabibem. Na qui est un cimetière comment on ba kendo kunda. Pour sentir que batu ba kufa. Mais ça on a kata cité ko fa na tamsu baba na bino tongo tipo comme on mata signe matanga te.
autant m'appelle quartier na bino mobima moni mutu moko akufite n'est pas dit que mukolongo bato bakufite chaque jour to longwa chaque jour to bakisama yango moni ko kende malem betio comme na suka vini nzamba tchele za chance malgré to bongate eloko na mingi bakati donc ngana baka toujours que Seigneur merci na ndenge zo pesanga courage ya ko koma mpaka na nzoto pesanga ezwa mana te yondo lingina za la vraiment merci po mingi ba lekanga na boboto na makamunyo ba chance ko koma lelo te to le bango loko asiloga po koma na place o kufelela te maman na pesa conseil ba famille muso mona pende bazawa na somo to botamaka autant to tikala autant soko tali pe banuna te soko tali pe nzala te makoki nyonso ezala ningi sala ke banuna te papa patanga mama mayele oke soko beliki malade moke fama memba nopi l'hôpital comment bozi obozaki na ngoze belé na ndako peso tula bokabola ba kimisusu mais pas na bino ekoki malade ya mono bolinga makasi te na bité soko comprendre chez moi donc makamusu fama na peso conseil keba contrôler ba périmètre tant que zo vivre sala tout coopérer na santé faut tenir makamusu n'habite ce que zo balance très bien donc on habite yo c'est longa na lamkana ton na tout na nzambe ndenge ni pona santé ceux qui na moni santé ça OK na mki nzote zo répondre malgré nzala ceux qui na santé malam na ko tambola trajet moula une sport que na kolia ataku tuna lete nos encourage comme mutaliaki ceux qui na commune na monité wana pesa kama ko lemba mais ne pas dit que na ko zaka na découragement pour santé nanga to za base to liete journée ti poko na kozana fatigue mais na kolemba te ko tinga maladie te pour ngane to kopera malam et le connaissez que batu beli combien ba kenda na santé malam okuta beta to kinga mais comment na musala mo be cop ba pesi zo bimsa pembo mais nzoto na ina concorder sa santé pesa musala ne simbi te ba finge goy or aza apte makamusus mais côté courage musala pona ko sa eloko akokite yango moni batu ba yeba tala na tu makambo par amour okoki kozala nani to nani soki santé pa nous malamu te manka tuna mutu tu waleka bomengo to banga kina makamisi soka santé za malamu te za mala l'aise omona bano bazata ku falobi na souhaiter bango te na comprendre na lo bawan famille ba kontaka na epo azo mona na me ba cheke manka pe maloko ne ta kufa mazo vivre donc merci beaucoup abonné sur Sandra Fashion TV Pasteur John. Tout le monde a circulé dans le moment de confinement où le pasteur à l'église vraiment exalté. Le pasteur va monter à Facebook en direct. Mais quand c'est nous on fait ça le pasteur va sauter na Facebook en direct, va senga ba mbonga ba offrande na M-Pesa. Mais selon ngana zo monesa mabete, oya mabele ki wana na minene bozo chango kate. Oya kuti ya facilité pe atei ba tunyo sauter. Tango batu nyonso bayoki ndenge bazote ba cheka seki bazana posa koyoka mateya na ye soko yoki na pesa critiquer pesa mabonda soko pesa te tika mukile sana ba donyo stala na pesa ba conseil ko likoka ko yeba nyonso ezoleka te soki za domaine na hote na te soko zo comprendre yonga ni kuto za journaliste tuni pozi ba sango ko tuni ba pesa réponse mais na ba o wana o remarquer mutazo critiquer makamba passer akende église te assemblée te kuta cholo makamba manzama mais ayoki makamba bo franda misango liboso ndire kuta za église nga fanda na kicha libo ya liboso tala berere bo tout le monde makala moto c'est lu kabino nde berere tala non peut se conseil mona mkini ceux qui baza ya vrai tika bango na nzambe ceux qui baza ya faux sundola bango to tala nde makamizo kende ko zala ka champion ko yeba makambo ekuti yo te o changuka omoninga oui na ko mona nyonso pona ko tirer les sons ko tamba na vie ketin na ko za na domaine ya musique te so moni comme les musiciens mo na ba leso keba o zande boy na kangi po mutu mso nga comme musicien na pia ye makambo mutu mission nga na mona ka ndenge zalaka liboso nete so comprendre so na moni ka mo be makambo te lokola sport na ko tala pona tirer les sons ke mutu so na moni mutu mo zo sala sport na ko ngana pese conseil makambo na mona pa mutu mse comme leke mala mutu mabe po alanda zo pe schéma bato bazaka na discipline moko bakuta na bambeba moko so ko za chauffeur te o ba na ba roulage ndenge nini. Est-ce que mutu moko ba na ba roulage le bazande ko no ke na Carrefour sengeli papa kanga mutu moko ba peso 100 francs mais so za na carte o ba na ba roulage jamais n'était so comprendre comment ça on a farti te ba na kwado amoga zande ko na yo de biloko na biloko za na ndenge makambo eza na peso ba conseil moko vrai to tika ko kota na ba poche talibiso te mukileza munene nyonso za permis ndenge nzamba tia to luka ko yeba te to critique bon to pesa rabiso reso comme si abiso sa malamu ko leka bango te mutu mtazana domaine na ye so ba sengi so za masumu ko fela bango so ko moni ko pesa te kanga est-ce que ba forcer mutu makasi pesa pe ko manyongolo ko ba pimeninga ba forcer ngana makasi na pesa ngo ko meninga ngambu te o moni makamanzambe so ko za libanda nango tala ko mupaya po ebi mko kango te
au mato kito sambelo sambela te tokuta na biso tu na demi-finale pe na finale la vie. Sortir ça comme Simaliwa. Or Simaliwa nzambe de premier. On va partir na plus cité. Et puis plus. Croix. So que église okuta croix. Pour église bachaka croix. So que na pharmacie okuta nini? Croix. Que na hôpital okuta nini? Croix. Que na cimetière okuta nini? Ah, baté ayo. Il y a ça on comprend. Na yebisu eza signe makambe belé à danger la vie ou la mort. Il y a une place où le bébé pharmacie bachaka plus c'est que okoyi ko bika tout moko kufa. Cimetière bacha plus. Ko kufa ça peut aller des repos que de l'eau la to li fait l'eau. N'était ça on comprend. Hôpital bacha croix ko ta malade ko bika tout moko ko kufa. Église bacha croix ko sambelo ke li fait le to ke l'eau là. N'habite makamna loba. Soko landi no peso ba périmètre plus on mona ka keba. Au moins na pharmacie ti bacha ka plus ba ko minyoka. Nyoka la tini ni venin. Au comme on a déjà mabé provoqué liwa. Qui c'est la pharmacie pour Gobi qui ça yo. Église bacha plus. Au comme ça mais la malade mouton mabé auquel il fait le tolo lola. Cimetière bacha plus. Biberonyo se kufa to tchaka courir la tika ko kende li fait le tolo lola. Et ça makamoka mike fo bateya. Tala soso comment na loba facile. Menga na kotika la jamais ko kota na karo makambe talinga tena pesa ngo faute comme si na sala kuna. Nyoso na tala na misu. Umane to ba okuta na kamoko mama ozala ndumba obota bana 10 20 ngana kotika na kopesa foti jamais makambo kutana kina kaka pe comme so bana ebele mwana yeba ezate conseil na kopesa mama oboti mingi pema luka mobali moko atea piaker mali ngona vérité botamba leske otanda bato bakosa kona ba $10 mais so boto bana ebera pe bakimi na habité so comprendre chemin côté ngana côté ya solar te que ndongo lingi masanga beza lisumu te tina langwela na yeba te. Tantôt makambeleke na muto kufela mbongo bayibaka ye mwasa kima escroquerie kingandi akoma na esula soko meli trop butete mayeba kota renyaka na salate na monye na pante ba dingi na fingi ya mfutema ora bata makana likamoka eso etika iplavala soko za normal akobela mingi yeba koteya ya moninga keba na kolabaka keba kuti na oyo zonga omoni oso bata manasima kuti likambeko sila te tala zonga lokolo okoya ko zanga bayiba yo zongela longwa na koto ba mona ko na lokumu parce ba mona ndongo kwe ba ko chola omi mingi kenya na kalcho ba yebi yote bima lokwa mopa ya mutu maka za piakere neti batinyo nyonso landa kopia 1 2 3 c'est laisse qu'on est konza ko mata bongo defense lo kwela ki liboso chez ma vie sans comprendre technique vous à l'aise longola souci to ya nyongo ngambo ko kolonga ba defisa nganga komanga moko tina kolonga na yeba katena ndo pesa makamna photo ndirenga nde kolonga na tambo kananga pona za kolonga tima ndefe banda moko etonda na yeba nebika kokata menga kolonzo nzoto keba yo otuna mingi bweni yo moko yebi yo tozotuna makambe tikali keba yo pesi mbongo tozotuna musino munene ba tena sani nani on comprend les schémas base. Merci beaucoup Pasteur John, merci à Claudie Messa derrière la caméra na moni biso mbaye tolé zo kota ya pete oh eza nango ya pete. Merci beaucoup Pasteur John. Pasteur John to moni mibali parce que oza mobali so mobali aza na mwasi na ye na ndako babalana aza peut-être na poto aye na kisasa aye kozwa susu abali conseil nyoko pesa na mibali ba osa ba arta bo eloko wana eza na ba voler belé kopia ka faute te pona ko justifier mabe bo moni ebele nde bocholi dananga bien oyebi erreur eza bon bato ebele bana mabala babala ba regreta na motema mabe tela mutu lisolo te pa komanda na kati ya profondeur on ne sait pas ça musu sasa bala bota bana ko kama soki na yebaka trop tard sorti pesate siko comme kotala moderne na salela mama na peso conseil eloko eleki kakate na libala bolingana moyo mona makambo ko zo sepelisa ote choma la laisse mo komi na leno tout na mtu bolapa na famille ngaka kaka ye wana olanda na ndengo monela kitango ko kocho moni makambo ocho singana komika kaka mo funda pese su exacto so betela ki eto tolo nete so comprendre mibali mingi basala berrer on eza afana na mwasi amona ba point faible na ye wana voler 1 na ko piango 4 voler premier voler mobala afana na mwasi ba vivre na très bien mais à côté comportement mwasi zo bala na te langage déplacé aromona po basi misusu ba kana mboka ba paya balingi o to zakabongo bana ba langage moko soka lobby ko finga directement comme si azolo bana ndenge ya licho or mibali misusu ko autorité mobile il faut tika ngwesala depuis banyama jamais mi secrétaire mibali basanga ba problème na ya basi mais soko tali ya basi balandaka mibali to ka mibali balandaka basi
pour comprendre. Ce qui même banyama nyonso, banyama mibali ba kan autorité. Ce qui fait nzamba pesa autorité pas mobile. Comme na biso basi le quoi batangi, ba comme ba classe belé ba mbongo, ba zoni ngasuko tia mibali à l'aise, wana tangi na volé, ça na comprendre ma bon mobile à sala kayo. Na kele na kota mibali. Au moins moi si le quoi ba poser mobile peut-être sur un bon ko mobile ou bien ça na mobile à mon ba point faible à mater la mobile. Na kati anda ko commander mobile on dirait mutu moko boy. Le rôle à genre poste na musala commander mibali tina ndako ko mobile ka pa pamba. Aba otande bana mobile on fait ah moi si on a linga pona ni au moins que ko sangisa nzoto za libala te so ko sangisa nzoto za libala nde bandumba nyoso to bimana bango ba nde ba bala bala po bandumba bazana ba prise belé ko le kabasi andako ba chance ko ke mabala te ndenge nini na te so comprendre donc on appelle ce schéma donc mon mibala bon temps bazala so avant dit ah trop tard tango ko bimazo occasion tika moi ça beta congé aya Afrique to wa nde tango aya kazaka na sengo kutana moi so ko mona tatina tanga te zoba mais alingue na vérité pas longola ekime makanisa mabe au moins c'est on salaka ye au moins on ngana koka mate muto ko ngana likambongo nga ba mengo nyoso na zana ngoko mbala kiminga weza lisuma passer changa maboko acho maboko te oza kitoko zana mbongo mais caractère na yo za mabe donc moni batu bakimelaka bino on a ce schéma basi mingi au moins na misa soka l'équipe moi si kitoko so pesa couleur na nzela tala taille moi ça ko bala yeyo mais tena kati anda kufana au moins ki oh yete démon je me la tana nyoka na kacha chambre bi pesa za to ko nimba ta muke ki ofana moi ça mu normal ko fena nyoka on bela motema l'air nyoso biki maloba leki film na passe mibale bela babotana basi bana ba regretter na salaire mobile mbata ba chele soso 10 mais commencer ko bimisaka pan et blessé faut mec ndoku ya moni mibale mbasaka ba na so mano makambo par amour mibali moko ata pesi ba kondima ete tant ba mona commencer sala ka liesa ka tante mobile nde ba bi ah pene mobile zoba mibali mso ata justifier alongba yo kutokenda kama sinda bomba kabana nzo nde moi si fene ya nyoka bon wana côté na 1 2 eza pe na mibalo babenga mabongo abala mwasi kaka ye moko na ebite makamina kutana na ngwa mfute mama ke kotelesa motif ou bien kutana na fille moko be na pembeni azoka lokwa maseki aleka na nzela passe pesa banzoto na tamuke or fille on tanga bima na ende atikele makamio se mabebe akotsa faye na de désordre mobala ngotanga zongela mwasi abana mutu koma ebuja ye comment bolinga linga mwasi babotana bana koma motema moto kaka bima ke ndo kwa mwasi mutu okotala basi passe bima na baona mwasi andako bekokani te siko o esa lisuma ou bien nini mwasi on pesa ko tali bobota respectera mobali atosa kaene makambu nyonso mais mobali kaka ndenga salam au moins mobali azokola na âge mais so tali makambu ko jeune à 21 ans a sa expérience na vie mais on dira salate de mibali bana poto mamuke nduma o pesa o kaza beta moi tourna na musalate so c'est kaka poko aleka quelque part so botuna eloko wana ozaka nango timu koloni nyoko tika kan olingio bala nani pesa la bien potika la libela ndebere banyama kutu basaba kanga lupangu te bazakata fidèle et bongo yo. Merci beaucoup à Ginette Mbala JMS na peso ba mbote belé Claude Mpani Ngoy na kati ya Paris na peso bino nyonso ba mbote belé JR Dimbani Sarkozy 100% Jésus Florent Pambani Seigneur de la SAP na linga bino trop ma grande sœur Espelé ma ba mbote belé Agnondo Ngala ba mbote ebelé na bino nyonso toza bongo na Pasteur John tozoko bakara na masolo na biso Pasteur John y a na ba garçon sous balala raponi na tongo la mukina po kwa ti moi poudre donc oluka pena ndenge za ke mobala la mukina tongo ke koluka tamo ba cop mo ya boye bango ezala raté conseil nyoko pesa na ba garçon bongo azela raza ba tususu asisa ni classe atanga mamunyo so normal mazela ka poto azela ka poto esala yeke ya koma fainéant alala ka ba bongi na ndako azela ka bala mbela e balesa ye nyonso asala elo monte conseil nyoko pesa na ba jeune na mona ebele bongo maman na goy banda vidan chike tikela ka mutama solo so me ko bise yo pendo ke de copie moi je suis gradué moi j'ai fini licencié ngai na zabo batanga ba titre belé balinga ba gros mo ya suka livre batika nona munoko okuti yemo okuti minde babotama na poto ba tikolo ba gros mo mingi te do ba bima penda ba ba gros mo meke otela bango ba maman na goy na zo bana makama mike kando lobi parce que ni batika na promesse moko ezanga mutuno makolo ne tshole bazo c'est la poto OK na ona makolo to sana ndeko c'est la ba benga ye parce que bato ande ba commande ba réseaux sociaux ko luka ka basi na ba français ba gros mo a bongisa ngati ndele photo na Facebook a chat mobile a chat faux de teint a che ba ina ba tirsi a bonga mi penda a che a ba ninya a che penda kati a juste penda pomade to ba kala ba pomade obi pomade
Osoko tiana siki botemi na même kesu ko mkonga loka neti nini. Wana chetango kanga photo na Facebook atindi ale. Tango basi apoto ba mona bwe. Oh, je suis tombée amoureuse. De bango ba zaka bakuta. Tala. Na zio biso ba biloko on est ba aventure un vrai mobali. Il faut ça la maman attaquant. Na pexi mi ba la propriété. Mais ngai na sepelaka na propre mais ça na cause. Au moins mutoko langa. Na opeso conseil moko na zio biso vrai. Na tala kakitala tala rare nga. Na tala kakitala tala rare. Pour na benga ma challenger. Tala seconde mo tangi sole ka check. RP so kende kosi la. Ya na age abuzo ba otokola ka bana miki ba so biso en charge. Age na komi nango demi-finale la vieux polo longwe. Na ba leki tout ma mère ba otelelanga. Na te so comprendre. Ngamo na za simba te na ko pesa ordre na mukio na zo zo fa pesa quand même ga respecter. Azanga ki ya mingi mena ordre zaki nango akokaki. So na koki ko fanda na ndako itagité. So na jiki kuko atana bibwa. Atetanga quand même eza pa nanga. Na fandi te. Deux comprendre de schéma. Faut me kuto benga mwasi yaka to fanda. O kutu ba cholo ke abali ete mais tant ba bokilo bando yaka na ngo saka kuta jo kuta mbongo. Bando ke ba bokilo ticket fufu ti ba ko kama te. Mwana mobalo abala mwana biso te mais so ke tala ninga ya mela biso aleketa ba tchanya sina lobo na loboko. Je n'ai tout ça so comprendre. De mobali faut za la guerrier na opeso conseil na fiso ko za mobali. Na invité. Ba koki ko za en charge pour na manka ya panti muko za na télé ero ko tumba pe simbi. Sala tu aux hommes pour faire comme ça mon numéro qui est d'ailleurs mais n'enga c'est biso ya yele qui pour na monde ba fille bele ba bomba ni bana bango ben ba saka piake moi je na na fiso ko ba ki mobala fille atala rande ba tu ba solo ba te ba so critiquer atala rate ke ni abika na kana mobali oyo tango atinga maka ba do atinga ba camarade na ba chola mobali famille na ba chola mobali bande ko ne musu ba bino za na retard sur le mobala ya manka mais tellement ça comme bamba na mobala ngo lelo yo mobala ngo soko tali kaka ye wana nzamba sala bande ko ne nyoso ba loba baloba babimaka na mibala loyenge bakanza lokwa baleka ka bonzo to bazonga na se bakoma ke do tala fi wana le ko ko edeba bango bona parce que fille zana bandenge bele mama no peso conseil ba jeune garçon o ba zana makambo wana o ba yo kufanda na ba goigoy misu ba kana tonga ba lamu ki ba sa carrière so ba tali bale na butu bakomi ba jouer masolo bale na tongo so na poko ba tali musique kaka mama ba bali ko ba musicien bazanga projet mais bazaka na chance ko tshaba simato et puis ba fini lokwa bino bozaka basoba bolinga ka mibana ba goigoy ba beta bino masolo ba tumineno bango ba komate après beaucoup ya maya azo critiquer courage azo leka o le kina mbongo ye pia kele zanga de l'autre côté maintenant on beta masolo minene na binamba balanta ko soki wapi allez yo na fifuna na mona bana ba quartier ke yota na kwa quartier ba kanga ba fia notage ata 5 ba tshaba ki ba fia ngo ba fanda tu bazo c'est l'appel ko kota na digamo ba pesi bango réunion na so bino vérité wala masolo ga mine ngako tuna lekiye ba musa sokosa ngako tuna concert na kutu musicien ngo benga kinga na boyaki wato mona mwasi azomona ka dans au moment où mobile mo kazo yambu paso mbelo secret tala ba démarche mbelo ndire mwana bungi na quartier ozo mona mwana mobala kota binga koti lo pango ya bima baluki ya le secret ye ozo mona peka te bandok betelo masolo bazana ba camarade mo ba kana ba téléphone masolo ba taka ba téléphone ba beta ka masolo e bana ka te mais yo kama solo mine masolo ba beta ka ya minene kwa le kina ba tinga on a ba fille qui sengi mama ebela ba fille na kisasa bazab na bi ba sengi lela masolo bon personne qui me la onda yana la katana éponge avec nos azemi na sima lopango na bakiti etendo me buka naka côté ba sentele dans le côté ba tcheli ezemi mwana ko bima na affection vraiment mwana ko bima lo bandi ozomona mwana yana manka azo bazemi likola mabaya likola ba mesa wenze na bité batu ba koti na camion na so bana makama mitaro na loba na mona mwana nzamba bota na ndaka bibwele kutu kote bangulu bazana ba nyama po nyama ko ataba o sala malamu sa mabe yo kakama mawa nete so so comprendre mais bo wana ba yabi ya doki tana se bisayo yo moni bana mutusu o mona mwana mukelo kwa babala na bité mwana ninyo o mwana changer oni kolela mwana depuis maternité donc basali nyoso bazo sentir que camion ko toboka cho etoboka waouh au moins 4 mois au moins na bimisi koyo donc son mwana lokwa papa donc na yebisayo
mwana moko ata meli miliki esilaka de ye fo po akokosela mokolo makambo na fufu ye eza ye fufu po mwana ale bikolo olieli ye te aye na ndenge wana aye na bacondition mabe mwana nalo banda makambo so ndimelinga bien bafille ebele bakomi na bana moko banda mwana kangama na mokongo akita mwana kitaka te mais tala ya paso ase nalo banda bafeisi baboya batoni ya baparent na bango na bandako para condition na passe abomi nzoto na fufu omoni ke papa na biso akolisi nga na manka mpe abomaka nzoto classe 4 te mais okende okuta mobali fi wana kezo soko otali kosekobi mama binga mobali ata aza piakele maza na avenir aza moto ya bacoup de main bokweyaka na bavantirie banda batya bapropre na ntongo mibali moko bakóma lokola baentraîneur ozo comprendre toza mona kisasa balingi makambo minene surtout so balenge kaka na ntiki na obi asisa classe mise ezaka te ye nyonso koyelaka remanyema akorigaka tous le bato basaka na poste ata baza mikolo na ye omoni niveau étude ya moto depuis te ngai naleki ye moi j'ai fini à Linikini moi je suis à Lubumbashi cancan batikalaka bongo oka non il a mal dans le français na tout est-ce que français batikala bongo mais keno tala bango azwa mwasi moko ya zoba abotisa mwana mwasi ya bato bana ebele likolo ya français tu sais basi fille moko yebi français te autant va le français fille apesa nzoto kaka na bagros avant manger poulet tu vois c'est le coterie c'est le ndenge mikuwa bana neuf bakoengage mobali nanga kosala ka na gouvernement sike koti asaliwa pokoyeba ipesa bosaka na kisasa oyo bokopikwa bokokota molongo ya mfutema bakolektion na nzela moko na museketa kamara museketa na mina bakatala babolole oyoyo museketa abeta moto abita babolole oyo banda nayeba yabima bamba museketa libanga kimazui tabike nayebi yo ata nyama nakokitele nyama obolole nayebi banda ntongo azalaka nyama omuseta nakokwende osaka nango baza tala ebele na kisasa bande bazotia pays kaka korona ye bakufaka te bazolinga kokufa te bino batie pays kaka bambruyere oyo balingaka kopi te bayebi kodestabilize bato na baprojet soko bika ngai naza kopera à ton âge ah non moi je peux pas faire batikaka kokritike bato amona moto apusu kofinga amona moto kofinga amona politicien kofinga moto eleka na kopi na sache kofinga me bato libosa kosenga bango soki abele 500 akosa so malipa nzoka bombe alakaki sheri moko akoya wana komeli sheri na bafrançais ondire moto avanda na canada toyeba bango bana bapoème so azokomela poème koleka te livingston bagarçon wana so akomela poème okoyina mobali no ndako toyebi bango tala vraiment kama na sekina tala so comprendre nga base vraiment yango na zesa bino bakoyikoyi oyo bosisa classe bozanga misala bokanga maboko na bino baboza baparese boboya bamétier bokatela vie corne comme si na lona bapesaka bino promesse bokoki 35 ans ekwela bino mosala lokola bombe fo mona bato kasi okosika 35 ans nakozala patron asala te abeta kopi te ondire alayelaka nzambe na tolo sikoyo balaki ye nawa biso vérité moni awa mama naopesa conseil nzela ya vie fo tsolama soki te oza na bato moko basi babonga na vie banyokwamaka nsima bapistone yo epuis mikolo oyo okozala na ndeko aza na position ya bien apo kofungola fi nate soso comprendre toza na bango awa okozala na ndeko mpe na famille ya konga po apesa opasa nord ya vie jamais aopesaka bapromese aomona motema mabe ou bien motema mabe te ou bien azoyebake moto so na pistone ye akende osala gaspillage mpo na moki oyo bapesaka yo ozaka ya kobatela te tomona bango ngai na mona moto azolo babi omoni mbongo nga naliaka mbongo nga naliaka eza ya métier na nga te moko nakutana mbongo ya métier na nga nde nakobanda ekonzo nakoloba mo nano omona te otangi nzambe aketio kote commerce okindi kuna mpo bonga nate soso comprendre mpo bayeba vrai coopérateur vrai moto aza na projet ya vie oyo azalaka soki azwi ne fiske ana ekonzo epuis coopérateur oyo atiaka elongi na moi atsolama asekama kende na biro ebimisela ko 100 francs fanda ngai na kosepela oke cop esimbi te tikela nzambe nyongo ke ngai nabimaki nasali part na nga lokwa nazwi tata basekinga ekomi tour na yo lelo lobi nde bokuna nzambe kofungola porte ebele balingi vi te kaka se moto azwi koteleke lokwa neti mbongo kokwya baloko bongo nyonso yaya e osindolinga yaya e ndeko mosu akenda poto mpo mona koma na poto akende na nzela avion te akati bandamu akenda okoaki braza côte d'ivoire naoyebisa yo amona vi na mosika ya riske kini riske rien na rien lelo aki apeya puis te nzambe asali esimbi
oyo ndeko na nga kabelaka nga te ya ndeko na nga aza epuis eloko na ina oyo azosouffrir ye moko akekota na baengagement mwasi nayebisa aleki satana na motema mabe ezala ata piakere ya yo moko ekozala na équilibre te aboyina kofungwama na fi mpo omoni kaka na fi amwene kotya bakali te po nga moko natondaka te lendi ti dimanche ezaka na bamanka soki nale lendi bien mardi bien nakumisa kutu nzambe meme na priere seigneur sunganga mikolo ezata un mois ezaka boyeko mpona mike jeudi nakokweya nolomika jeudi bebanda na banda otala tala nga na bima na quartier na nga na telema libanda lokola mopeya ye na epesi kuna ti kwe na kodefela wapi naotala babala bo na bungi je biso nakoti na lopango nazomona ndenge komi lokola ndaka bato lisusu chambre nalela kontre komi kote endisa mokoko lali peza yo so lia bomba mwana moke yo so kata bomba mwana moke mpe ya voisin mwana bino te mwana voisin obenge nakobata lokola mbwana pipi mwana ye bozokosa ririri kuwa na sula zata miso fungwama yo kata bombo ntango so lezokosa yosa mwana mabe na kabila ko biski jedi adiri yo kutana bamanka wana osaka na via saka na nzela konuna eza pete lekela to sawa okokoka tala kisasa so saka nite okopikwama fozala mama na guerrier yango moni bakoyikoyi nga na kuyaka bango te soki eza tamor mpo na tamoko mpe komelanga nga na beta mpe 200 nakopelaka te tamor nazali nzete elanga na mikuti na mbula moye na regne eza te menebeka gdg peti na kosengoli pore bateke na osengo ataba na osage e technique de guerre komba dignité yo kosenga avec stratégie lakisana nio namona mokala lipo na ngana ndali posi te toko na okata mokokoli oyena kota mokolo na komiti katikati tana zo kata zo kosenga selo koseka surtout ninga mat match abine bachaki bina retard mo tane na kati bana kati moyente bien les aki fort de que partage donc on doit se mettre semba GDG donc tel bande ko na ko sonde na kikuna te tana ko baka dans le côté mutu bo moninga apela nyabi mzanake anakosa ndeni bozaya nota mutu ayaka même que ave ko babenga na makasi ke fufu robi ma yo bine ba dia pa bande yo zo kotel mikuma na mutu zo paula pa bande ko babenge mutanzala ye ba jero me fufu espèce mwana mke to bio zela na ba tira yaya ba santi ko kufa o mitika ko bolole to mona bango boki tana pota mwana mke boki tana pota mwana mke bo chele me fu ya fufu noko wozo mikam baki tsa pota mwana mke Johnny va te monter aux qui t'ont monté, qui n'ont pas parlé comme Tabungi. Bon, mais on va au Koufa. Avant que Tabungo, on y met ça dans Moutou, on y va y avoir France. Bazang, un dernier bazang. Pesanga mai, beaucoup dans le coso, pesanga mai. Mboko au hôpital. Ah, tu as tomé ma cam, yo, hôpital, awa. Sakana kokola, kokola ça peut être lekelo nous na koyo. Maman, quel tala mboko se koyebite yo so lokota sachet vert na butu ya sachet ya jus lokata ko $100 na lia na butu mo sachet na sina double ngam eyo oleki $1 na zonga rapide na butu na nyata bo modeka sachet asenga mbo sachet asa tayiga keba na oe tala mboko yo posala boni beta omoninga mama na attaquant na ko so te ngapenda na biso frère Zamba Zaluku naza bien formé commando BVT somoni commando na guerre qui va tout mawa ba formé mabe commando face à 100 pitié n'était pas comprendre ngana ko la BVT na linga be kola Nzamba Alexander ya passe penyo ko na koma penga ona sa ngana tabilela lela ta ngape na ko sa koi ta na ko sote ngata na beli na ko hôpital na ko bimisa jambo na kata bato malade carte na kana carte yo to mbonga sakana yo baba ko futa kisi ko pia monga na ko tune otru ayo tala yo sakana pia so e binga to e betala na mama na guerrier kati no hôpital yo malade nga malade no yana carte yo sales yo batizo koma oui réunion de malade carte na zo preso chez Mathieu za fond ka kata ko pana ngana za mama. Merci beaucoup, merci à votre place. Tellement après c'est la question n'est pas la question et ça la question
wana eza erreur moko de façon po mwana eza kaka comment alinga yo ti oyeba te kesko koyeba te kote azalaka na mwasi to abengana ye soki abengana mwasi na ye akenda atikala ye moko wana la peut-être c'est bien et puis faut oyeba bakabwanelani na singole na bana kenda mais soki abala yo aye kobala yo ape na mwasi bazalani na ndako komo oyebi te affection yango nini ando telemisa owapi oyo koza quartier différent oki okoketi na libala boyeba te wana mibali oyo balinga mibali wana eza basi oyo balinga mibali te balandaka badola mobali po mobali soki olingi na flaterie ondoyeba place azalaka te onokaka soki okute na pesi yo mboko mpona esuki wana barendez-vous na bino ezoka na babar ondire na aéroport touta na bari mayebo bango touta na bari kinganda bango ozozoka badolar tokokende bahotel mosine oki sokozwa zemi nde komi makame fre mwasi aza na suseka mobali na ye oyebaka amalokute batamaka te oyebaka wana eza bavantire ya bato bango bamipesa konge ya koboya koyeba mpe kutana bango soki okutana mobali aza na mwa lare tala basi ebele baleli na mabali okutana mobali aza na mwa mbongo tellement biako mbongo caractère na yo olingaka te moloko azopesa mbongo maoboya yango metango okoma na zengo okoti na ndako kioki opekisa ingani ya caractère oyo te pourkui olobaki na ete na kifiançaille nde berere kokoyeba fitile soki olingi mobali obiki koke na ye ate omoni na mbongo makambo asaki eza malunga te eyebisa ye antuka nga modele oyo te ndenge oyaka na kwiti nga na lingi te antuka nga bakwiti na lingaka te akosantike oyo alingaka bakwiti te ntango bando oya ata kobanda komela loba na kobatama to kodose mpo ezala te soki okomi na libala akosala tout akata mpo deja opekisa deja banda kala mais yo otolera nyonso ntango okotio na ndaka mpo bandi baplainte non nde berere na mibalo mpe batoleraka loko aza na susi alinga mwasi ata moni bacaratere ya mwasi ya mabe abombaka kaka mpo aza na posa na ye ntango akoma na ndako onga nalingaka boye te komi trotard nde omoni mabala mingi apres avoir kobala komi na ndako kokabwana po botosanaki te or kifiance eza ara koteste naye bacaratere na yo oyeba yanga lelo oyo basi ebene mibali basala yango te surtout bino basi susi kobala batya obali soki ozaka na posa obala mpo baninga babala oza na posa mobali kote okete ozaka na posa batya obali ntango okende mobali omona mamevi likolo or libala soki olingi mobali te olandaki mbongo okende okuta yango lokola balobaka nini okende okuta lokola mbongo ya omoni nzala soki oza na nzala okolia biloko nyonso te olingaki te mpona okuna soki obandi otonda omonaki biloko na eleki ezali penda yango te okompena oloba wana oyo ezalaki mungu ebele ya mafuta ete soso kompana soki okutani na baka wana delisi ete soso kompana donc omonaki oyo ekomelinga simelaki na kingo okokimela wapi abandi okokimaka neve yo omona sukasuka omaki mobali akomi lokola degu nde bariske 26 merci beaucoup kosambela na église eza bien mais eya na temps moko foyeba ojitala omoni kosambela eza na bato oyo babengama ata plein na église ya mpe foti na ote obengami na nzambe ye moko ayebi faso kolinga kozwa o en charge okokomprendre mpe te asalaka eloko te kaka na église koprie mais azozwa ya kolia na ya kolata ata kangami na elamba moko mezosaka propre po nzambe ya directive nini azolingi asala na ye na kowumilama na kotosa wana yani eloko moko nzambe akobimisa kati na ye ntango akosalema kopesa rezo te nzambe na bato misusu baya ana église apriaka oratosa nzambe na verité ndenge ayela bato bamonelaka na miso ya bato abima koboka mais na miso ya nzambe aza avantilier kaka ndenge ayaka na église baser miso église wana miso bakoma basi na ye nete sozo comprendre batei bakoyeba te bazomonaka fe lokola bikaka makambo nzambe eseki fe adimi nzambe mingi toka ya na intere toka nde baser mosusu wana ambuyaka bango bakoma basi na ye bato wana mpo komona bakoma kovivre kaka na ndako bandimi soki ser moko atekaka mika te asekelaka ma mosala alambisaka lokola alingaka mpe priere apesaka ma offrande bakoma sheki mpoka na ndako ya ser endobete ko mpo luka fufu balesa to ndalo bakomolimo etininga awa soki fie na kota azalaka nzoko akende otia fie koliti ozokosekenaka olendisa bango baza bafleur bongo tala ebele bazobebisa eglise malembe oyo tozobenga bango bainfiltre babatami na kati
yandaka nzambe oyo babebiseli bato ebele ya solo makambo ya nzambe esalisa bango baya bafrere to bande bafaux frère baza tala ebele na basere oyo baya na piège ya koka kosambela bende mpo bakosa basali ya nzambe baza tala ebele nazo biso makambo paramour donc aye na mission moko azoko mikitisa kondima epasa adi nango yo aleluya boye nanzoko nde piège kaka neti aye na molimo moko aséduire paster ti akopengwisa paster ale paster biso mpe kufi bandimi bakimi ye motema neki ekiti bamissionnaire baza tala ebele yango moni na nzela nzambe soko oza mai tali yo fozala mile yango moni soko osambelaka nzambe na fond olanda nzambe na fond normal te kata na mosongela bakopi na mikolo kochange na fond normal yako bayilaka nzambe te koboto nanga mpa na bino mais na vérité nga moko te donc aza tala aza na bafiancé soki 5 na église abeti 3 ans na église abima na 4 filles bakosa oyo fiancé ngana abika mpo na koloba abima na oyo 6 mois oyo ye te abima na oyo nzambe anazinga yo te mais asa bimi na bango basali mpe ekoko atiki ye bazaka na église wana kendo te soko azobongisa sente kendo te soko azobongisa mabanga aleka na modération bagros mo na bagros mo ye soko abandi bagros mo nanu kutu omoni pirialo tobina namoni pirialo déjà nzambe asi atini baange batina mapamboli o seigneur ti fois dedededede baona bato amona alleluya na fi abimaka na obunga etakwaka mpe vafamisi makambe bana oyo akoma mwasi na obunga te sobika seigneur afiyonga ayele nzoka nde fiancé ye wana bakosa église nakosa na kota peve baza tala ebele église aza na nguya nzoka nde bango tala bino nayebi te nzambe aso mama tozomona makambo na bebisa yango moni sambela nzambe na motema no témoin bacola baseka soki oza na vérité un jour nzambe akojustifie soki te etali kanti yango base merci beaucoup pour s'abonner vraiment massivement. Hier, demain, nous sommes 100% de presse. La question m'a posé des places au pays. On est dans la Florence, Rodrigo Maïemba, vous allez si on a posté vraiment massivement. Place nationale de la radio, de Bouzawana. Posté au bon moment, c'est un les conseils à botter pour la normal. Moment de ça, vous allez le conseil précédé. Difficulté côté partout, ça n'a maîtrise na vie. Oye concurrence na mutu te pour que vino comme le quoi bango bazinga na vie tena za na beauté. Tambola malais ko wela ko manzo tout. Oya yo ekuta na yo. Ukande copie ça la courager. Soko boy ko bimselingi na moi pona ko 100 francs ko tikela ko zoma na vie to ndela ka ba to bimanso ba batile bitinde. On a besoin conseil 1000 nganza papa. Conseil gratuit sala musala oya crédibilité. Moninga na bosela mutu musala sono sela na fois normal. Même si on a la démo, on a ça, on doit mériter ça, salaire. Mais si on a ça dans ma voix, et aussi ma petite peau, on a un peu ça, on a ça là, et puis si on a ça là, ça là, c'est un gros son, c'est le moi pour ça là, on dit que ça n'est ni. Ah ça là, ni ni Nicolas ni peut ça ni peut pas ça ni. Derrière ça n'a pas de pelé. Bah il va rejoindre c'est la bateau. Moi aussi à eux ça les liés. Il y a un moment on a succès quand ils n'ont pas mon émission, le pessim boté na, le chinois mater hors barcana. Oumela, donc il talaga yo. Et puis, les autres sabino mikolo. Donc, Sarah Aman, na Canada. Ba mesh moko azoko teka na ebisibino. Donc bo saboni ba mesh moko na ebiso. Ouais, ba kabelo bo ba mesh ya danser wana. Ya ba couleur nyoso ko sala. Donc yeso bo sabone. Bo bengi na numéro na opesa na WhatsApp. Donc si on bengi ba gros en détail ba nyonso na niveau tout. Donc ba kabelo oya oboluka wana yesko eleki aleki ba obo zo kanisela wana. Donc hier sur betika ka plus 40 36 06 37 65. Donc wana eza penza numéro ya WhatsApp. Donc on a bien WhatsApp, il y a WhatsApp. On a vu que Sarah Amani, vous s'abonnez massivement dans le site na WhatsApp. Le numéro na PSO, on a vu 40 36 40 36 06 37 65.
ye penza oama obimba donc soki obengi ye bokozwa bakabelo ya bafaçon nyonso donc ya masekite donc yo ebika epuis ndeko nanga William base bosabone massivement na chaîne na biso Sandra Fashion TV na tanti na biso Fruit Jandai donc j'étais dans mon caméraman na biso Claudie Messa nous oyebi ko tona titulaire à poste base na biso s'abonner massivement donc na lela bino tout fort na kati numéro na boyebi 084 75 18 112 vraiment na lela bino tout fort vraiment nzam apambo. Merci beaucoup pour la émission na biso Sandra Fashion la patron na maman na Isaac Jogo na Christiana la belle na biso yango ba ko télé ba bébé na ngai ska mongane ba gros bisous à vous côté na ngai na ba femme forte nyonso na kati ya Paris ba femme forte nyonso na kati ya Paris na biso ba ko télé en tout cas pour la toujours wana na rabino tellement makasi derrière la caméra merci beaucoup à toi Claudie mais ça nous va accompagner et si c'est à dire maman dans la émission ngai na yo orange de ko na mokala merci beaucoup na radio tellement makasi on se mon jour mon cher pour na za moi au benga na za na mbai na ngamo ya ba dans la mokala te ko passe Yanga moko ba gros bisous à toi, je t'aime beaucoup. Bye bye.